Ntango nyonso moninganga nazalaki komona baninganga na baboti na bangongo. Yanga baparent baza te vinanga pasi baninganga. Yanga mama kendanga vinanga pasi. Yanga papa kendanga vinanga pasi baningai. Ba famille basundola biso vinanga pasi. Vinanga ma vinanga orphelin. Na salimo kilango nini na mona pasi amboye. Na salimo kilango nini on a mérité pas. Zamba tchaka batutu baza ba Moïse te. Voilà. Zamba tchape ba Josué. Josué ngolo bani. Donc Moïse azana akota na kanate. Moïse asuka na nzela, Josué na akota na kana. Depuis na ngai Jean-Marie azaki Josué te. Parce que Josué a memé na maboko lipamboli. Atiki yo muto, atiki na terre promise. Mais Moïse a bimisio. Pour na ngai Jean-Marie Rosa maso de Moïse. Nzamba utiliser qui était pour na pambwa. Na domaine matériel. Nzamba utiliser que pour bimisa Blaise. Abetinga concert, abimisio memio na poto, abetio concert na poto azongisio. Atio na miso abatu. Nzamba utiliser ndeko wana te pour na pambwa. Album orphelin, Jean-Marie Kalamba combien a besoin Jean-Marie. Voilà. Frère Alingi, c'est comme moi les soleils Zali, Yazan. C'est mon frère à moi. Oh. Donc où est le Jean-Marie Lukulas? C'est là qu'il a les soleils pour une conclusion. Voilà. Pourquoi ma souffre Bezazan? Pas ta babenga nga kendete. Na meka moi mkeko bendan. Voilà. Nazala ba yaya ona kotoyaka. Voilà. Mais génération na linga penda ko baba camarade nanga. Voilà. Mais na chapa na lokolo to kanga marate. Tangu Jean-Marie tu préparer voyage à Poto de Beti Fikine. Mo te peli la kine. Mike a combien de besoin Jean-Marie? Abandon Lucas Jean-Marie. Jean-Marie a ko éviter. Mike a na moyembi ne moko ya mwasi. Soit disant qu'il a un petit poto na ye premier jour, ba che crédit na téléphone. Ba benga ndire ke ngala santé musicien wa. Au lieu Lucas ndekono na na lo bon na média. Voilà. Tes amma wa mingi la bananza. Bien préparé pour à mon avis moi ko séparer ngala Jean-Marie te abi fona na likambazemi pona zo mon frère Mike Kalambai puissance du parano de charge du parano ne makambo antibalbal la chambre vraiment pena du parano ya kapamba ta ya pa moto za na makambo vraiment pena so moni du parano ye se kaye na makambo ayete ke o pa mutu mo bozaka no ka sonde ni melelo na bisa bino no yambela bino mosali na nzambe jiparando ya makana basali na nzambe bato bapesa ka makambo lelo no yambela bino pasteur frère Blaise Maka bokoye bakaka ngo ni mission jiparando boko comprendre père pasteur moyembi boyebela ka ni mission jiparando mais vraiment pena to ko banda bongo te sans que na bisa bino na pesa pe makambo. Vraiment pena toana chaîne moko ya kitoko ba chaîne no bat ba vraiment vérité live na pesi ba tout o tout balinga ke mission di parando boko ta kota bo s'abonner na vérité live na zawana di parando pesa kama kamunde to yokanaki vraiment na pesi moi sozo sola kitoko moi sio ya chocolat kitoko boué mama Pati Barbichou yenda simbi chaîne wana ya net mama Pati Barbichou yonde talaka yo chocolat automatique ya ba mama na pesi pena Montréal Raïs Kangi na pesi yo ba mbote un grand merci na mon vieux Beloti Kadi Kromé motema ya mama Sito na pesi pena vie na ngai Didero capitaine yonde charge na pesi vie na nga Brad na pesi yo ba mbote sikoza vraiment pena bolanda kaka mais bokoyoka ngo kaka na émission jiparando mbote pasteur mbote ndeko na ngai jiparando boni ba santé nzambe nazo batela toza bien yo pe na monde déjà ça va na ngolo nzambe vraiment na ngolo nzambe toza ka bien pasteur mais to koti boye vraiment comme si biso to koti ka boye pasteur frère to comprendre te moyembi expliquer non pena bana kini ba otala biso vie Beloti Kadi ba otala to comprendre te elongwe frère pour te yebage frère Blaise Maka mais comme kaka pasteur to yeba nanu ezande ni pasteur frère moyembi ayembela nzambe to ndene
Merci. Na musala nzambe toza na 5 ministères. Na ministère wana na ba ministère bakomaka te babotama na. Donc bato nyonso mona le ba pasteur basali na nzambe babotama ne loko na kati na bango. Tango ngonge koki nde siko akoti na musala. Mes frères en Christ tokomaka. Zé mupaganu oyambi Yesu Kristo komi mwana nzambe. Nzoko ndoko koma mwana nzambe nzoko za na ministère kati na ndalo bina Jérémie ti a lero zaka na libuma mama no nano bimite na pona ki yo déjà. Na pona ki opoza de musali nanga. To pona mara de dès l'éternité na programme nzambe. Donc malgré frère Blaise azaki frère Blaise royemba mais azaki déjà pasteur déjà kati na ye. Tango ngwe koki musali bandi. Est-ce que et c'est comment manango ka ke moyembi nyonso kokomaka pasteur tondeni toke na ndengwana bon utokoma kompane te omona kaka frère kinganda bandeko yemba na yeba nze mankolo batutu baolandela idéologie mais to kompane te ekomika pasteur toyeba susu te bosala kango par rapport ya bomoni pena ke na bagi frère koyemba yati lezokota dimi ezosenga yo moko kamba pena église po mokielenge kotaka tondeni. Merci ndeko na ngai oza na réseau loba ma mingi na bandeko. Omoni koyemba eza moyen évangélisation. Eza très grave surtout comme koyemba moyen à commerce. Koyemba eza moyen évangélisation et l'évangélisation mto sa évangile liaka na évangile. Ndo moni moyemba oli amsana koyemba. Côté ya pesa moyen évangile. Nde nazako loba no ndeko na ngai te koyemba eza moko alikabonza mapesa biso meza mate ya tozora nde to chango na loyemba. Soki mutabenga na misabi kenza mapona mteba na bomwana. Il y a un péché que il y a des pasteurs bah yoemba. Asa pasteur bah naka teba que pasteur le mo pas mis album. Ils a péché pourquoi peut qu'on s'amène que moyemba zero yemba le benza ma commission musel nanzam. Ils ont peut-être une raison en bon parce que dans tous les deux côtés Dieu nous bénit parce que nous avons bien ça tout ça là on nous avons pas mbula psona. Donc c'est pas un problème. Vraiment pena merci bandeko nanga tout ba mesana kotala émission Jiparando lelo Jiparando abaki akota kota lelo pena to première fana ya mba pasteur pasteur Blaise Maka l'émission Jiparando na tingi télévision na chaîne moko honorable tingi polulu un grand merci na yo yonde mokonzi honorable tingi polulu honorable Mayele honorable Aspect honorable Makambo vraiment pena na pesio ba mbote sikoza honorable à charge honorable tingi polulu oleki bango tuna Mayele oleki bango na charge vraiment pena toloba lelo photo lo bande ba vérité vraiment lelo pasteur Blaise to ko tuna yo expliquer biso pena vérité batu ba otala yo est-ce que ya solo pena zalaka orphelin to zalaka chege ndenge batu ba lobaka to ezalaka stratégie ya ko bimela na monde de musique po batu ba mona yo ke obimi à la presse mo changer na yo expliquer non pena bana kinto comprendre pena que frère pasteur Blaise Maka azalaka chege azalaka boye po toyebi ba chege belé lelo bazobengana bango na ba palin ta musu kindoki babengani yo est-ce que yo babengana ka yo kindoki nini ozaki mwana mabe sengeke babengana yo nanu okende comme ça ozala chege lobi nzamba apambola yo to ndengeni. Merci na question wana ndeko na ngai na ko répondre ngo na moi mukuse parce que ça li solo ya vie mobimba on a 2 minutes déjà facilité. Voilà. Donc ndeko Blaise histoire na ngeza ndemo na vie à Joseph. Joseph nan Joseph Kabilato Joseph opene la Bible. Joseph. Voilà. Joseph bandeko ne bateka kié parce que azaki na prophétie mo rabota maki na utal bumatata na ye. Voilà. Que yoko za mokonzi bandeko no baguma melayo. Voilà. Mais soki bandeko ne bateka ki en Égypte te. Voilà. Mission nga ko ksamate ndemo pesa na vie à Blaise Maka. Nzamba a besoin d'édifier les orphelins, d'édifier les chègues. Mais qu'est-ce que je peux faire? Parce que nous avons des conditions, nous n'avons jamais chègué, jamais nous avons libanda. Dieu a permis que nous ayons matata. Tant que nous avons papa, nous avons bien tout, toké na maman. Vie comme nous avons la coupe, nous avons la vie. Coupe, nous avons teka kopal, teka mai, coupe, nous avons cirage. Nous avons habité manger à moulay. Deux frères se retrouvent dans la ligne à balabala. Donc c'est retrouvé pena que chege penda na gambela donc bato bayebi te bayeba pena que frère Blaise azalaka nde chege penda. Dieu m'a fait grâce de là na le kana Paul lelo nazala modèle nzamba ko cha pona édifier ba enfant de la rue et passage nanga de là lelo na ministère nanga na habité
combien des orphelins baza édifiés dans le monde? Combien des orphelins? Donc, la dimension, tu ne peux pas imaginer. Mais bah, on a un arbre, il y a un orphelin, il y a donc on a représenté le morobo, on a comme un modèle, il y a catégorie de yabat. Oh, mouki mombe. Vraiment, est-ce que vous pouvez s'abisonner nous bah tu vas sentir que frère Blaise, pasteur, boye, bah yo kana nous pene logo wana et peut s'abisoper, bah oh baza orphelin, bah yo kana mawana. Tango nyonso moninganga nazalaki komona baninganga na baboti na bangongo yanga baparent baza te vinanga pasi baninganga yanga mama kendanga vinanga pasi yanga papa kendanga vinanga pasi baningai bafami basundola biso vinanga pasi vinanga ma vinanga orphelin nasali mokilango nini namona pasi ya mboye nasali mokilango nini mpona merite pasi oyo pasi ya motindo mboya nakoka te voilà. Vraiment pena so boko betele maboko batutu bazotala émission yo vraiment moi maboko esalaka bien mais tokotuna vraiment est-ce que bafamille pena basundolaka bino ya solo vraiment c'est histoire vraie bon naza no bango na ça. Voilà. Ça accès ça na télé ba fama papa na nga bazali ils ont makabé ça la maka na go bomba ngote na témoignage na yemba ngomba nge bande kusobi c'est ba go yinote no to très bien parce que kotala yo comme si vous avez rappelé modèle ya Pépé Calais ko yemba ndeti Pépé Calais dans mon père wa malo c'est mon père spirituel il y a vrai mon père wa malo bandi encadrer na ngai pe na zwi ngai na se pona koma wana pena ndeti ka Pépé Calais ils ba voir mo rare donc ils va voir mo pero ba Pépé Calais ba redi na ba lignée wana do ba de wana wa ye malikolo te mo père zo ba de ba to bien pena mo père pourquoi moi mon ko ba ba biloko wana est-ce que bino bi basala nzambe boyemba bi banzema mokili omekata mo eloko ya redi te koyemba c'est trop dit parce que mon soko mo kumisaka yesu mais oyo orphelin redi yo orphelin eza oyemba ngo ya kibonzambe mais redi ayemba ngo ya mokili na yoka pe redi ayemba nzemba orphelin siki okopesa pe mo eloko ya redi ya mokili bon nakopesa ngo te po monoko koma olobaka makambo ya yesu mais nayebi redi nasepela ne mingi vraiment c'est un frère ayembaka bien mais yo oza mosala nzambe est-ce que eloko nini koampeshe yo obeta mo eloko ya redi wana oza mosala nzambe basala nzambe mpe boyokaka te mayemba orphelin yo mpo yemba orphelin mais niata mo eloko yango siko monoko na nga nde koma consacré mais monoko ekokomaka se ndeni par rapport bango so oyebisi yemba eloko frère Blaise Maka akobeta yango facile ya kobeta nde facilement biso soki okomi interdit biso pende ekomi kilo mpo ebima mais oyebi redi bien wana vie na ngai bosolola mpe tosolola te ndeni tosolola mpona na ligne na ye moto akutanisa bino kaka Jean-Marie Lokulasi vie na nga wana vie na nga vie na yo mpe Jean-Marie Lokulasi mais lelo bavérité fe bima mambo obomba eza te bomba mabe tobimisa nde biloko vraiment tokende tozonga lelo toyaki mpena mpa frère Blaise Maka toyeba makambo tu lelo baloba pasteur Blaise Maka aza ya kobonga aza danger apeya bamituka balobi pena biso tosali pena enquête honorable pena solola pasteur Blaise Maka makambo bavilla bamituka solo mais lelo tokombane te pasteur Blaise Maka église kuta eza na Tchango na wenza 6 na quartier 6 na wenza 6 siko bavilla ngo Tchango ndeko néglige yango te pa voilà église pena na Tchango ko néglige Tchango te Tchango ya mabele mais siko kotala Tchango ba ki penga bien mais kotala ndenge pena ndenge bato bazwilila ngo c'est ça toyebi ke yo oza pena do mutaba ma campagne honorable pena pesa makambo eza yo moko te nazoka ba question na nzela chaque fois dans la barre de bus dans le transport les gens parlent partout na kinaka les gens parlent na famille créa ba problème na mema point moko boye mais bata poto ebele arose appelle nga kabelo a freiner ebi ko wana position moko bien babi surtout ndule wana bobeta na poto mindele bazolela combien kota na ndule wana do yo peno bénéficia honorable pesa yo pena part na yo ngaki na expliquer bana que ça quand même lelo parce que na vu la question wana trop voilà il fallait quand même boyer ba peu vérité voilà au moins dans la vie nzamba tchaka batutu baza ba Moïse te voilà nzamba tchape ba Josué ngolo bani donc Moïse azana akota na kanate Moïse asuka na nzela Josué na akota na kana
depuis na ngai Jean-Marie azaki Josué te parce que Josué a memio na maboko alipamboli atiki yo mutu atiki na terre promise mais Moïse abimisi yo mpo na ngai Jean-Marie akoza maso azali Moïse nzambe autilisaki ete mpo nga na pambwama na domaine matériel nzambe autilisaki mpo abimisa Blaise abetinga concert abimisi yo amemi yo na poto abeti yo concert na poto azongisi yo atie yo na miso ya bato me nzambe autilize ndeko wana te mpo nga na pambwama ndio omoni ezalaka soko libaku na batango baomona nga abiseke sejo agagné ebele non nga nazonga poto ni 100 francs Jean-Marie surtout baomona lokola Thomas lokofe baosanti pene ngai nazonga poto na mbongo na Jean-Marie te na maboko nga nazonga poto nzambe apermeta mbongo bato bapamboli nga na salle nde nazongi nango kisasa parce que amela yo te komela so trop dit donc nzambe alingi te na maboko ya moto anga na pambwama te c'est kamela yo tolobaka vérité po awa te jiparando kobuka lokuta te afobimisa biloko osoki amela yo te yo moto opesa makambo mindele baleli bato mwindu baleli oyo biso tu towalaka pena na ndule wana ya concert wana soko ozoyoka mpe atambusi yo monde moba tout autour ya monde mobimba mbongo ebele wana. En tout cas, en réalité, ce que j'ai dit, nous avons touché M. Jean-Marie, nous n'avons pas de Jean-Marie. Parce que Jean-Marie a kabeli bat bambou na mboko yo. Jean-Marie a kolemba kosomela nga Jupiter. Mais là yo, mais vérité. Vérité c'est que Nzamba leki na nzela Jean-Marie. Te amela yo. Bon, na bata mukili ba loba bongo mais na ngai la compréhension na ngai. Nzamba leki na nzela Jean-Marie te pour na matériel. Mais confirmer biso que amela yo. Bon, bato mukili ba loba kamela. Te na yabi ko za moto Nzambe. Mais confirmer biso que Jean-Marie Lukulasi amela yo. Journaliste Nzambe la. Bon, moi makamusi na ramba zolo ke la ngai. Tala makam. Te mais ça clair. Babi yo ko ozonga na sur 14 tonnes, sur 40, sur de ça là va tout passer. Ozonga na biloko mombo yo moko loba wake na nyoso beta dozonga nuka na mbongo moza na valeur ya trailing. Sylvette Pamba. Bon, Sylvette Pamba eza Jean-Marie. Sylvette Pamba eza producteur. Parce que ba album ofele eza Jean-Marie, eza un producteur. Asala mbongo ebele le la soba mapango na njili. Producteur kombo nani awa totanga kombo. Na yé pas mela Pasteur Kamasiswa o azwanga pena mutali boso abimisa album nanga so naza na souvenir album ono fele batalaka akabela nga Sylvette akabela nga ebi mukileza babena nyoso wana pena kabelo ka Sylvette donc nzamba permettre te na pambola nzela mutu wana donc yo pas Jean-Marie Lukula c'est nzamba permettre yo te o pas moment nzela Jean-Marie et comme isu na type wana nzamba permettre. Après, Jean-Marie a découvert un panel. Jean-Marie a béni. Il n'est pas sali panel, a mis album. Jean-Marie a découvert l'album. C'est bon, on va jouer à peine moutou. Il y a Melaga. Nzambe a memara moutou étape par étape. Aux Hollandais. Donc, moi, a bandi, moi, a zui. Jean-Marie pas mon Blaise, ça va, à quel concert na Fikine. Na beti Fikine, na sisi, toke poto, na sisi poto na zongi. Blaise kene nengwana. Na kepe nengwana ni 10 francs. Mais siko, Nzambe siko aïe ko bien. Parce que Nzambe ngate mutabeta tolo. Soka zande zangate. Nzambe siko ko bima. C'est yo ba monaka libulu mbongo. Yo yende pona obongisa bato. Te bon, ezali pena libulu mbongo te en soi. Mais ngala lobaki Nzambe a permettre te po siko na bien. Si tu viens chez moi, Nzambe a laissé. Mais oza libulu mbongo na bango papa loba pe vérité. Ah, c'est la vérité. Bango ozo sentir que yo muto pesi makambo. Bango basoma pangu, basombi ba wapi. Mais Jean-Marie Lukula ça c'est beaucoup fali pour sentir penake makambo. Akutani sona fali pour ko na miniature. Ba otala penake batunde ba yebeli. Voilà. Pour lelo na ko lo ba vérité. Batunde ba yebeli yo. Au moins batunde ba yebeli. Babi ke yo kenda ka poto lelo ozongi lobi. Mais biso to yebi ke pasteur azalaka na kidi. Pourquoi kimano na poto te pasteur? Voilà. Bon, en réalité, Jean-Marie na poto albert na teki na zonga. Albert na teki na kim. Décision zaki anga na yoka nzambe. Na tali réalité na mona poto na yoki na nzambe parce que na ba condition nyonso na kotikala ya empêcher ngate nzambe bilanga na musala nayo il faut zonga na Afrique bato baza na poto ebele ba kufa parce que ba yoka nzambe te nzambe na kolopema soko yoki nzambe na vie okoumela po ke musika tango na zongi ba tourner ni na salita ba orphelin so na za na poto nga sala ngote na kena na Goma na juba maibobo na sala événement na Goma na salamate pays de guerre ba on fait de guerre na sangisi bango makamano baba na Goma ba yebi na pesa biloko na tei ba ofele ba yamba Yesu na ke Lubumbashi na stade ya Kiwele je crois na sport na
na téléphone nanga na sangisi batu na kata premier artiste congolais asa le film na ba mise nyonso na Congo c'est moi qui l'a fait bana bumashi ba témoigne na stade ba fele ba chege ba ye na spesi ba chege ba cirage na mbongo nzamba pesinga na seba activité ba yambi sur la pesi bon ba pasteur l'église combien des orphelins na visitaka duna zaki na musala munene na Congo o il fallait pas na poto ndi yango na osana na Congo. Vraiment pena parti barbichou maman Karine maman Irène pesi bino tout bambote vraiment pena bozolanda monsieur Jiparando ya makambo et monsieur pesaka nde makambo a biso toyaka pa pamba te vraiment mission nde makambo vraiment pasteur tozongeli yo lisusu pasteur ozomona ngo teke linio tozokende nango ekomi déjà mabe aya po batu mususu sosko producteur muso amonani donc otika epeka ya neka na libulu mbonga zimbonga ke citation onga na leki nango soki na ndenge mutu za panyo yebi nzambe te obeba na bato wana parce que ngalo kwa musali ya nzambe na yebi ke mutu akosala ngali kam na vite soki nzambe te ngala musala nzambe mbolamu nyonso mutasenga la komona mabete wana muta découvrir nga kotsanga studio ata lié ba million mais nzambe permettra ki akotsanga studio pona emba orphelin asa de quelque chose na reconnaissant na angle wana ayaka tukutana naye ayaka pe otala na l'église atei pe pa na ngai akei Jean-Marie Lukula nzambe tuchaki ya po abetsanga conseil na fikino ape tindikanga na niveau moko bo asisa ke na nga poto afute nga biya zo nga visa mais nzambe utiliser te pour blazer zo mutuka nzambe utiliser te pour blazer zo ndako nzambe utiliser te pour blazer pambwama sur le plan matériel waza domaine na yete asuki wana siko nzambe moya ko telema sur le plan matériel ndazo pianga matériel donc chaque étape a un niveau na relation na yo sikoyo na honorable Jean-Marie Lukulasi ezaka nde nini relation na yo taka mutu babengi ya dema mais pasteur te ba do kama po monde to saka naye siko relation ezaka nde bon je crois tous en ba bonne relation na prouvango parce que propagande ça Jean-Marie je crois ça na Blaise Maka et salama mais lelo makambo ya la salama donc pasteur benga ko pe na tango alo nazana posana mono ezaka susté bon nganzambe liboso c'est pas Jean-Marie te mais ezala susté ouais parce que ezaki église ekozanga batol côté moté tol ndambuté en tout cas mais bato yaka babika ki église wana za mwana patron to na bima na image wana vrai ou faux Jean-Marie aza mabe to malamu aza malamu aza pe mabe puissance Jiparando nde makambo vraiment pena bino mo bozolanda Irène Matimbila na pesio bambote sikoza na Paris wana Nathalie pena boye Karine Biasaka na pesio bambote Jiparando na yo azotambusa makambo Irène Matimbila Karine Biasaka tala kaka na mbel bino pasteur apesaka nde makambo pasteur tolongwana na arrangé wana bando banda musano ki pasteur yo moko babengana ka yo kangi bandoki te na église na yo bandoki nalikam nini bandeko Jiparando komokena nga wapi tokena no na ibana tina nani ngayo mais pasteur babi bino ba pasteur biso toyebi ba shege oyo ba bimaka na bandako babenganaka bango bamosusu omona bakanga ye nchor basepela na ye te alia mama alia tata mwasi et surtout soki mama papa bakufi wana ekoma lelo mosusu seke sikoyo siko koma pasteur na nyonso wana yo viva déjà libanda mais yo moko siko koma pasteur okangi bandoki te na église na yo bando banda bon toi ba africain soki mutazo ko boya existence ya domaine la sorcellerie c'est trop dangereux. La sorcellerie existe. Plupart abatu ba souffrir pe mingi le na Congo cause de la sorcellerie. Na ka mwana moko aza awa papa na mama bazana na mbongo. Baboti mwana normal. Tant baboti mwana ba pesi mwana kindoki na âge à 2 ans. Na kindoki ba sengi mwana wana pesa bozu ya tata na ye. Abandi ko lia bozu ya papa. Tia comme na 10 ans. Atiki papa pauvre par terre. D'où la sorcellerie existe. Mais sorcellerie za kato ko benga na mwana. Ils ont des esprits c'est bimaka na kombo na Yesu Christ. C'est là où na mona mabe. So mutako na mwana sorcier fa boire ke kaka te. Essayez ko meme la ba prière. Essayez ko encadrer mwana wana. Ozomona. D'où ce comme sou ba koka eloko na ta tali citation na non. C'est bien la livrer ka mwana benga le mwana kelibana. Eza erreur makasi. Nzamba ko boni abat bazaya ba sorcier ba bongo na mitema. Babili bokesila ka solote.
te yesu asisaka solo okambi mesuka filme wana bato ajusu na yo tata jo eloko kendeka yesu asisaka solo yesu asisanga solo yesu asisa pena solo vraiment frère pasteur toyoka su mwa chambre ya bien oyo pene kopesa bana na nzambe apeti po toyebi kozoprépare déjà eloko asika eloko nalukaki nazwi yango eloko yango bolingo mopepe ya makambo eya ekoningisa ngai te yo nakoma na bolingo nzoka bolingo epesaka kimia nakoma na kimia nzoka bolingo epesaka kimia bana na nzambe nakoma na kimia baseka ngai to bacola ngai isalanga pasi te ebi pasta o pepe kale kaka wakandeko na ye te anzambi pepe kale pasta ezongisi biso so image ya pasta tokeye mpenza tozonga tomoni basali na nzambe lokola yo maiki kalambai asangisi bato bayembi 50 musicien ya mboka oyo mais tomoni elongi na yo te yo pene olelisa bato fele ya pamba ti lelo eza kaka na je estce eza nini amona yo te ayebi mpe nzembo orfele ya pamba te to ndenge nini merci na question oyo na zeli motuna ntango molai na kozala obligé koexpliquer bana nzambe réalité qu'est-ce qui se passe voilà. C'est avec beaucoup de regrets tant na loba boye je crois Jean-Marie akutana na bilo mo andima te kabi c'est mieux kuna ba pagan que bino ba chrétien ngai tango na mis album Mike to ba ne to betine mbujima terrain bonzola 2 fois to betine ba concert na Lubumbashi wela pe toza arrête ali solo ngo to bimane trop tant na mis album orphelin Mike Kalamba comme on a besoin jamais voilà frère alingi esika mo li solo ezali yazala c'est mon frère à moi donc wela nende Jean-Marie Lukulasi zela la li solo pour petite conclusion voilà pourquoi ma souffre bezazala pata ba benga nga kendete na meka mo mke ko bendana voilà nazala ba yaya ona kotoyaka voilà mais génération na linga penda ko baba camarade na voilà mais na chapa na lokolo to kanga marate tangu Jean-Marie to préparer voyage à Poto to beti fikine moto peli na kine Mike a combien de besoin Jean-Marie abando luka Jean-Marie za ko éviter Mike azana moyembi ne moko ya mwasi soit disant qu'il a un petit poto na ye premier jour ba check crédit na téléphone ba benga direct nga na santé musicien wa olio luka ndeko no na lo na média voilà tes amawa mingi na bana nzambe bien préparé pour amonaki moya ko séparer nga Jean-Marie te abi fona na likamba zemi pona zo wana frère Mike Kalambai na lo bon na télévision nebe de que soki bandeko ba continuer bongo ça danger c'est Dieu qui donne kolinga te oza toujours te c'est Dieu qui donne atanga comme la télévision donc Mike Kalambai ouais abimisi ser moko bonde yo sente c'est ba benga ngai en pleine émission na TV1 na Jean-Marie Lucas to na plateau appelle le côté pour ba lo bango en direct et bon kaka na epoto na sali 2 jours pour ba salir ngaka il reste même tazo ya ma téléphone ayoki nano avant ata TVS ebe makambo na oloba ah c'est na zemi na ebo na tout ba biso ka mazemi zelana bon ngolo bango na TV ça aluka propriétaire ya zemi que je suis événement s'il sur bando sa banquette ah ndé musicien Mike Kalamba c'est rabima zemi banito comment tina ba komi ah zemi problème o tika po yeba ete ser na yeba kai mais ba ete na muto ya Mike Kalamba tu sais pas ça passer na balagi nante ah bazali pe ba ona yo te bon zaki angate bon zaki angate ozolanda a profiter na faiblesse so ah muto ko la yebo zaki na ye siko au fur et à mesure bandiro ngoma mais comment ozola sa faiblesse likambo ya yebité Jean-Marie ba likambo na ba mama dadi il comme un problème to keti na bureau à l'état to sisa makambo na l'état mais longwaki bolongo lengo te nga ko longola zemi te na mwana nzambe na yebisaka bango na bi lokolo zo na lokuta likambo yebika lokuta voilà mwana oyo akobota mate so akobota maope mate pona innocent liboso nzambe
yo mo mpe oza pena na kibonzambe kezalaki bongo te bongo te nayebi soki Mike Kalamba ya nga bambeloko de loko moko nayebi pe te kaza mwana Mike ayemba pa Mike mais frère alinga profiter la faiblesse wana na bali nanu te abi awa bete loko so bete loko ekosimba to nurie bakabana jamais ezalaki dossier jamais mutu agera dossier wana aolanda jamais etina baconseil so jamais avai na plateau ebisamino makambo edécourageant ndeko mes faiblesse makambo nzambe ya ndenge nini yo na dégoûta abima na bi moi nga oza solo bakamarade parce que ntango otali penake basali na nzambe bavideo kaka ekweli mpe kaka bavideo basali na nzambe soki oza trop soife bosuka biloko wana so ba trop soife tala bandeko makambo yokomela bato souhaite yango te parce que ça fait très mal eza corps de Christ a touché mais so tali plupart bandeko biloko ozokomela bango baza ma trop soife par rapport à matériel il faut ça poser lipambolo faut zela na nzambe na bato te po soko mozela bato oyembela bango babi yo lingo bimisa su bachamp po comprendre ke baninga basali video navanda na Jean-Marie Lukulasi ana mbongo mais soka vanda na télévision ya témoin bi cet homme là aza soife te nakoya pa na pienga mbongo te na zongi na sala mpe problème te tokebe poto na ya pienga mbongo te na vai na ngai na atalela nzambe Dieu me prend en charge ta santé na nango c'est pas Jean-Marie na bien je me contente de ce que Dieu me donne na bien soka okomi soife okotele motiki nzambe nde loko wana esalaki rien nakende otala ya Patrice nakende otala couple Buloba natalaka baya José Nzita baya Matu mais bakiri wana ngala kota mais pourquoi ozalaka mpe na AMCCT po naboya siko koboya par rapport à quoi basangisaka bino tu basali na nzambe bazalaka kuna basangisaka biso en plus pasteur Patrice mutu nde ye nde pena so likambo ezali nakendaka mpe likambo ezaka message problème na ye na monti elongo mais kosangana mpenza na baraison nasoki mpe ya Patrice te natosaki mingi nakende otalema so naketali na mwasi na nga toketala ya Patrice to nakende otali na yembaomoni yango teke bino mpe bokomika ndenge mona bamusicien tu bayembaka na bango banzembo mpo kotala yo na frère Mike boke mpena na baguerre moyo esprit na Congo ya lelo so oza prudent te so osali prudent so bible lobi ete okufi à part bonzambe fo ozala très prudent ntango yo omonaka penaki baninga na yo basali na nzambe bamemi esprit wana ntango mosusu ya bavideo ya tout ça est ce que eza ya lokuta to ya solo bon etange mosali na nzambe eza choke so ezwi moninga seke ezwi nga so déjà un de biso azwi likambo eza un ero akwei boni na bato babikili banzembo ya ndeko Moïse Mbili boni na bandeko babikili banzembo ya Michel Bakenda so ezwi ndeko wana etouché déjà corps du Christ etouché biso tout ça fait très mal mais c'est ekomi bon tosouhaite yango te tokokourage toujours mosala nzambe continue eza nzela chute esalami telema continue vraiment pena merci tokomi siko na kati ya makambo na yo album ya sika ezobima titre nango osali combien de chansons bana kini bayeba nasala album ya titre nango eza Gabata pourquoi Gabata bon nalingi eza un peu eza titre mo un peu stratégique mpona benda bato bakapte balanda album faut expliquer biso donc mwana nzambe sala nzambe batanga ya bible bakomanda ya mo Gabata elobini parce que omoni émission tellement yaka na lingala faut expliquer mpena bana kini ke eza boye yango mona bino ke tosali première partie deuxième partie sur leur album ebima po il faut tika bato na soif wana Gabata c'est quoi deux wana panzi liboke nana bali yango na TV eza combien de titres eza 5 titres titre liboso Gabata ya mibale Lingenda mekela biso na Lingenda pourquoi Lingenda vraiment nana mose na ngoma ya mosi na yi baninganga nzamba tuni moso oza na nini na loboko na yo baninga mosa tomboli nzete suki wana nabetika lisolo ya nzete na bible expliquer vela biso pasta nakepela tina nzela pena fiakula moko fia ovona fiakula tomola su Lingenda beta mibale fiakula Mike ozofiakula Mike to nene malobe ya frère Blaise Abini na album boma blague no frère Blaise Abini bosepela makasi babi yo koma kilo te na bina tako koma kokana toma lokofe grand frère propre babibi no bola bongo monde komi boye koyembe komele opasi ozokoka suko bimisa su voix te kalela monene azaki nango oyembaka lisusu te bavoix deuxième voix ekendaka te bavoix deuxième voix bavoix moko très riche na Congo soki na musique chrétien toana likabo ya deuxième voix eza pas orphelin wana me ya Thomas Lobango mekela biso na meloko pepe kale yoka makambo tina ramba bandi susu bandi munoko yemba su pepe kale mais eza problème
Et ça est le côté. Et c'est ça problème. Aza mwana nzambe. Ils a sacré le bossa nzambe ando munoko ko yembelo musute. Kam makamna. Vraiment pena to kotipe yebisa expliquer pena bana kin troisième chanson. Reconnaissance, ils en a 4. Par rapport à reconnaissance. Reconnaissance nzambe na yembi parti mo boke. Tout la moki na tongo batumi balé. Tozonga na poko moka kufi moka tika na bomoy. Faut la reconnaissance pour mener tongo bino balé bien. Parce que bayo katamandam. Na yebi ozolingo yemba te mais yemba ta o c'est ça. Honorable tinge pololo. Na mosala kotonda nzambe te. Tozala reconnaissant liboso na ye. Baninga tozala reconnaissant liboso na nzambe na bomo. Tozala reconnaissant. Pasteur. Liboso na ye. Père, tout que bien tozongo za rappel na groupe na yo moko pena. Nde ba maiki kalamba yo boyaka. Bazala na ba groupe na bango. C'est grave. Na boya nde. Mais wana pena boseli pena. Ebiso boseli ni. Jibe na wera. Ah te. Feke na fale. Inosa balu mena gezma wetu. Donc so to lo biloko parce que e dende ko ba mena biloko wana. Au moins tu es dans de ko jamais arrêté. Jamais tu es prêt à gagner comme producteur ba mi secrétaire nyonso. To penguisa ye. Oh. Mais to penguisa nde ko wana. Talaka ndoko ba ndoko ya déjà Blaise Maka moni bien. Ango benda ba mi semsusu. Pasteur. Acte wana s'opposa. Talaka jamais comme na niveau ba Blaise Maka senté. Pasteur. Mais c'est biloko ya ko ye bango te. Na komi côté na linga makasi. Est-ce que okoyembela 4 chants to 4 vocales ya ba musiciens oyebi basala nzambe 4 wa baze belé bayana nga baze belé nakomeka ngande na tanga bango te na bangala bando tanga na te ngana préférer ngande na tanga te nga yo yemba kaka te yo bingala pona te nga lingi yo pona te nzemne na yebite te na meka nan bon meka kasi ya liboso na bani na frère Mike est-ce que nzemne na Mike bana problème. Si je crois bandeko yo balandi émission ezaki libaku pona bango na sengi bolimbisa parce que tous une émission bika ba jeunesse so ba yambio il y a des choses il faut le bango mo bombela bango ezate mais pona bandeko mso balandi biso boza besoin contacter ndeko Blaise Maka tous na 081 16 70043 081 16 70043 fait déjà comme une opération orphelinat. Au moins les domaines nous avons bien na suko na ina kota suko na musala yango. Donc de quoi nous soutenir biso ben option numéro 1 partout parce que d'ici mois de décembre je crois China Ramba yana ba technicien na ba mona centre na biso to berger bana place ni to bomba bana orphelin ndeni orphelinés ko za constitué malgré to bana na pas se fouter là na avenir je crois ça m'appeler sur ba moyen pour to somba le pan to bomba bana wana tika nzamba orphelin pambola Congo apambola basali na ye apambola batu nyonso balandi biso na musika pe na pembeni apambola bayembi nyonso na pesi mbote na ndeko na Mike Kalambai c'est mon frère à moi malgré China Rambo ake mulai na pesi mbote na Jean-Marie Lukulas na jusqu'à Masuso Kokotoko église na Mobimba CD na Njili donc bana njili nyonso biki bayaka prière kuna ba collègue ba pasteur bana njili que Dieu vous bénisse vous êtes là bientôt là votre album Gabata promotion zo bana na mois de juillet nde bando landango à niveau à télévision. Si mon sommet peut s'imboter, à rouler la makasi, à regretter makasi. Non, frère Mike Kalambai. Ma pesi, mon yazara qui vraiment pena merci pena la émission yo, à féliciter non makasi. Oye bebele, to pesi mbote na batu tout balanda émission du parando bo mais ça na pena kolanda émission na bino numéro zawana. Ma partie barbichou, télé vérité live. Na pesi yo bambote sikoza mama Karine na pesi yo mbote mama Irène na tiki bino to monana mukole roya merci.